Yo kolukaluka kaka mbongo, bisengasengela tango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Chantal, elenge musau, boni banzuta? Likolo oza komonana te. Me nalingi okosanga mwa moke liboso mpo tosolola mwa moke. Mamo, bina lwangi yo mbala. Lwangi yo. Ya solo mpenza ndenge omoni navandi boye. Nabadi te, hein? Nga naza homme d'affaires. Nga naza muntu ya tiana na to. Me mamulunda wa bajinabi. Me mujini kantu kantu kubyanza bunyi. Ngima kwa nzubu jama ntumbe. Ntumbe nasepeli na yo mpo namonaka yo na quartier oza mobulu te. Oza mobulu te mpo soki ozalaki mobulu nakoki koderange yo ata moke te. Fo ozala na bojengo na oza kotala nani? Yo otali ngai, ngai mpe natali yo, toza bantu totalani bo mabe eza wapi? Nani abandi kotala ngai na yo? Nani abandi? Yo muntu bandi kotala ngai liboso, bie ngai nabandi kotala. Mama nalubi oyo azali mama na nani na mama na nga? Aza mobali na ngai. Eh, kanga ye basinga. Kanga ye basinga, luka ata minyororo to ba rustique. Ngumba ngumba ye. Liwa na ye eza mabi. Yo, yaka. Tika ye, tika ye papa. Tala. Liwa na ye, likambo nini? Nga na yo tukukani. Alingi asala nini? Te, natuni yo. Nga na yo tukukani. Zela. Nga na yo tukukana. Iloko iloko moko te noza kosala iloko moko te. Iloko moko te zero. Iloko moko te. Naza komona yo mpamba ndenge otelemi wana. Eh. Ya ya tala. Yo soki olongwe na ndako owuti kolia makelele na kabambi ya fufu olingi franchement na ngai te. Na nga nakunyata yo na nyati nyati na buki. Nakunyata yo na bumi yo okobuma. Tala eloko oza kosala wako naza komona te. Bosali eloko nini? Si album ebimi awa te. Eloko nini? Namoni ata moto moko na liboso ya edition te alanda njimbu. Adilonga. Nalobi oyo ya bino, oyo ya bino nobimisi esali nini? Esali eloko nini? Molobaki ba nzete ekokatana, esali eloko nini? Aza komona ndenge eza. Tala, kanga mbanga soki nga naza koloba. Konganga na yo te. Nakunyata yo. Tala kabena kuneko. Nakubeta yo. Mama touche pas, hein? Di, Di oza na tata eloko Marie. te. Yo oza na mbongo. Kote yo, Yo kote. oza na mbongo. Kantu ya muntu. Omoni ndenge Ozali naza- ndenge nini? Lokola garde républicain, olingi oloba na ngai? Naza na super 100. Yo super 100. Omoni, naza papa ya mpamba mpamba to. Yo oza na super 100, nga naza na super 200. Album na bino sa kosala eloko te. Okoma otambola na makolo te. Mais natambola na makulu te. Alongwa. Naza na ba mituka. Naza na ba mituka, naza na droit ya kotambola na makulu. Mpona nini na makulu? Alelungwa. Chanana ya muntu. Oza kolia kalikele moko tala kabanga. Dalo yo okokani na ngai te. Oyoki? Kosakana na ngai te oyoki? Ambesila, ngula, jibata, jikwatata, zunga na buma yo. Ah, kosiba na lokete te. Oza kotambola na chindoki, mutu kudia omoni ye te. Epa na ngai okozwaka nsoda. Eza kotekama te yo vagabondage. Sipesi moko macronie. Nakuka na griffe oyo te yo. Super 200. Malai. Nga nayebisaki yo kende kobenga na telefone. Nani yaya na yo ya te yo mayela. Bazala na bango bongo. Eh. Bongo nani Dekos mokoko. Okende Papa mokolo wana abengaki ya Dekos. Aloba na ngai bio eh asepeli kutu oh, malaika azo flatter flatter ngai oyebisa papa na ko rappeler oyo ozonga ndako mbangu nayaka navandi na yo ya journée mobimba te tozozela abenga abengaki. Ah. Ngai wana na ngai suma mbo compter sur bango te. Ngai nako démissionner po nakotikalaka kobenga bango lisusu te. Nako démissionner po mokolo wana tokenda mama na yo na kabini nani Paul Kitenge akopesa ngai réponse. Nakotinda te bolembisa biso. Kasi papa ta yo moko yo ozala oke lundi osengi osengi na 12 heures wana obengi Paul Decos obengi ye na 13 heures oyo mosusu outaki oloba na nani ya Jean Paul obengi ye na 14 heures ata yo moko. Nga nabengaka ndenge wana soki na soto awa nabengi mosusu kuna nani. Sikoyo ba mbongo yango nyonso mpe nga namona te lomota ba syllabus nayebisaki yo naza na besoin mbongo ya ba ti lelo transport depuis annee ebandi nazomifutela nga moko Oyoka ata susi te oyeba soki nazwa mbongo ngo wapi papa ata yo moko. Nalubi hein? Nalai. Euh, oko comprendre nga après. Que voulu papa? Euh, okoyeba que papa na yo alingi nini? Renteme, renteme, oiseau fait son nid. Soki nalobi ndenge wana, naza kobimisa mbongo. Place mbongo wana eza kokende, nayebi ke ekopesa ngai quelque chose. Mutu nyonso investisaka na bana ne ngai nazo comprendre te ozoke ko investir na bana bato namona mpe eloko tovandaka ngai wana ntongo yo wana osombi sucre na lipa opesi ngai ata 1 franc Nazo linga na ke classe na meli ata tia pambu na lia ata lipa pamba 30 francs. Euh. Après aussi ça oke kuna oke somba ba kazi ya masanga na ba kazi ya ba sucre ofuteli bato ba transport. Ngai ya nazo zanga 100 francs. Natikali kaka na 200 francs naza na 3 jours na oke classe 200 francs. Mwana na ngai oyiba makambo ekoya na nsima. Moto moko te asala mosala ya punda. Ah, papa tika noka. Tokudila wana. Nga nayebi te suna obanda oloba nini. Ah. Nasi nalembi mpe okesenga banoko. Aya nyonso nakendaka ke pa banoko banoko basi balembi mpe. Benga, benga mama na Christopher kuna na poto akotindela yo. Ye nde aza na charge te, ye mpe aza na ba charge na ye. Ah, voilà. Nga nayebi ke lokola naza kobimisa mbongo na ba musiciens ekozonga. Baza na ba famille na bango, bakoliesa nde bana na bango na bandeko na bango, baokipe yo. Voilà, nayebi. Euh, dernièrement nabengaka nani? Motuka osi oteki donc oko ngai nzambe na soki ezala moto ya batension mbele bokaka ngai nakufa na ndako oyo mpo makambo bosala ondire ngai na existaka te na kati ya ndako oyo papa motuka osi oteki ngai oyebi bien nazotanga na campus awa toza na binza ngai na campus Kobanga te mwana na ngai, kilisa motima. Euh, Oyo alonaka ye wana abukaka. Nazalaka so na motema te papa yango esi ekenda nango. Kende Po na. heure okitisa yango esi elekanaki. Binga nayebi ke voiture wana ngai natekaki ezalaki ya ya grand frère wana aza na Hollande Roger Makasi ye na mwasi na ye Marie Louise Bakidila bango moto batindaki nayebi ke bako continuer kotinda mpo nateka na soutenir likambo oyo ngai naza kosala souci na ngai eza wana. Eh! Nga na kasi oloba bakotinda oteka po o remedier na makambo na nga classe eza po soutenir lisusu orchestre papa il faut Bonjour, bonjour, bonjour. Ah! Ndenge nini? Ah, ça va Quand on parle de son cœur, ça voit ça. On voit sa Ah, salut! Salut! Ndenge nini? Ah, mais yo mutu. Oye na nini? Ah, nga na ye na rappele yo, yo mutu lelo ko sala prestation ya ba danseuse. Ah, nga mona olakisa danse ya lelo. Kasi yo moto okosala danse. Oh, bavotaki ngai. Kasi yo moto lelo okolakisa choreographie. Bon, euh, Malaika, oza na Coran? Papa, ngai vraiment nazwa kola napesa papa na biso mpo ake kobinela bana ya mike mike nyonso wana. Ye mpe azosala eloko te na liste. Eloko te ni pamba tasala so oyela mamuno ya mamuno bosolola nde bozo nga bokotisa yango na makambo na bino ya papa mbana. Basala eloko te wana. Stopa, stopa koko wana. Bateseli. Kaneti nini? Yo okoki kofanda na na ndako na yo te. Eh? Kaka esika nini nyonso tokoya koderange libota na ngai. Eh papa? Oh. Aza koloba na yo? Ça m'a fait la désordre ici. Yo oye kokuta mobali ya muntu aza komela ntina ye na ntongo boye eh? Sikoyo kasi na ye na ndako na yo naye kobimisa mwasi na yo ah. Yo okosepela biloko ya ndenge wana eh? Alobi na nani? Azoloba na yo. Na ngai te nayebi te. Euh, senateur olobi na nani? Ngai na ye olobi na nani? Naza koloba na ye. Ah. Derson de wana nalingi yango to papa. Tala mwana oyo, mwana oyo papa. Eh, na azi na bino ndenge luza wana. Luka ndeko akusala makambo ya kubinisi wana. Eh, eza na ntango na yo pese. Mamu. Eh? Ah. Marga nayebi tshiluba te me nayebi mwa moke timunange na wa mukasi wa Sion tuende tumona tuende mukaba mabe eza te lelo oyo ba bana nde mutu bazosala ke mpo lelo ba tata eh? Me soki waki abini lelo ozomona ba danseuse te Nga nake kobina. Zela. Wana mama. Si oyo bazobina wana ba tata na bango ba ezotike bango Etali te. bango. Kimba. Mema mwana na yo ata molongo somo. Eh, signature tuyokana. Bon. Euh, justement problème nazalaki nango yango wana ngai nazalaki na problème que na liste wana ya badanseuse baza kokende na kotya yo na mwana malaika papa problème eza awa ya koyekola kaka bapas ya danse eza mpasi te yakanisi na putu wana baza kokende ndenge nini ntango batie bango na liste oyo baza kobenga bangolois bangolois na bangoloise ezali boye yo soki oza na sikrisi wana selcor lata yango tokende na eyela ngai te babiloko wana nasalama mpe mpona mama na bino kobina te botika ngai na buzo na bino bokende na babuzo pamba te sala zwa bana o kende na bango so baza na makambo osala te mema bango ngai te Ah, yuda oyo lero atekaka yesu akanaka ngai nde bolingi boteka mema bana na yo mema bana oyo ya yo papa oyo ngai ndenge aza boye akoki kosala biloko wana to ya sinatire ye aza comprendre te ekuyila bino ti ekoya ndakete monene boye naza kobima na surprise kasi yo mona tolingi yango te papa eza buzoba naza kolakisa vraimen bana ke mabeza wapi biloko yo oza komona ekanisi eza ya pamba siza mpona koluka mbongo naye oyebisa bino ozali mwasi na ngai yo kasi soki naza kosala bosi bino nyonso bokenda putu bakotya bino na liste mabeza wapi mabeza wapi oza kozwa ya bana wana batoni na poto wana oza kosalela yango nini nakubela bango kozwa susu eloko mokuto elamba oyo olati bawo moto atindile ye te elamba oyo yo olati bawo te liste ezali molai badanseuse bazali bamare anitima mbote bamare ka ba 13 wana 5 ozwi petit nani peti na yo ngai malaika zwila ngai tricot wana ya rouge na singa tokende monoko oyo mokolo mosusu okolukilanga mokambo monoko meme chaîne musicale yakende ye moku okukende to akende ye papa simatela okende beto bekoma tetv betoke na vile ya ye beto mekoma tetv wapi sika nzimbu nini oza koyimbela bato ah vie oyo eza nzembo oyo eza mokongo oyo eza nzembo ya nzambe te mais nzimbu ya nzambe yo koyimba nzimbu ya bamiziki te nakotisa yo na mouvement na biso banda koyimba vie omoni mongongo eyala mabe to malamu epa nkolo baboya motu te mais kuna so nakei na mosuku na répéta ata deux fois te bakoboya yango donc tika nakufaka na mongongo epa nkolo bakoboya yango te mais bamiziki wana nayebi te so nakotikalaka kokota yango jamais sikoyo kope wana eza ndenge kope na vie kuna ya liboso wana otindai nga na nabenga danseuse wana oye te finalement toza boni oyo nayaka tovandi no toumeli parole akende biso wana oyaki te oyo mosusu wana oyo wapi oyo wana na bisika oyo aza mwamba kasonda te vie nango kezwa kasonda te lokomo wana mais ekoma kaka problème oyo wana nabimi na ye mingi na lembi olembi ye kolemba ye te olembi ye mpona nini avant boye olembi mpona nini avant boye yango soko mosala eza oyo kozwa badanseuse mosala oyo yo ndenge ya secrétaire basembeli bakade soki nzambe yo okosa na nde ya lokuta okozwa mobali na nde baba badanseuse timba na regrete nga za zoba yo biteki boza sembe mwa timba yo mini nga zoba nao kalongo nga nakuzo sikoyo nalinga mpe kaka chef ya orchestre wana nasango na nko sikoyo yo na danseuse na chef te naza moto ya liboma na etoni nyonso naza moto ya liboma oyoki nde mabe timba nakoloba pareil naza moto ya liboma na moto oyo oyokaka bien te na ndako lisusu te nayebisi yango na kwesi oki nayebisa yo nayebisi yoko kobanda lelo oyo wana nobwakela bamusicien oki nobwakela bambongo wana na bamusicien wana nayebi soki ozala bongo nayebi soki ozala yoke ozuko olembi wana nga siko na bandi sikoyo na bandi nayebisi yo aolingo mpe te aolinga o te seko otia biliki na motema seko otia aliki na motema otia aliki na motema nini longo kosani seko yo otia aliki na motema nayebisi yo famille okabwana naopata na famille na biso yokabwana likolo na yo bamise mpe bakokabwa omona kosana na musicien nayebisi sala nazanga mwasi esani naza mwasi esani mkonda yo mabala ntongo okende atika kobongisa ndako nga te so likambo ye na ndako oyo osuka wesane nakozwa yango beta beta oyoka te sabwakaki nasomi nga na victoire wana te mais choix osali eza choix kitoko. Tokufeli kaka kolia awa. Compte rendu eza bo bamaçon balobi il nous faut encore 400 sacs ya ciment mpo na 400 nsima sacs. wana eh, po emata ekole mpenza efo emata babi nanga omoni baekole mosusu eza awa eza ma comment on dit eza bato bana baa na classe bamona bato baoleka C'est c'est pas bon. n'importe quoi. Il faut tout ça, l'école, à l'exemple et à l'instar, l'école, bah, Sango. Voilà. Catholique, jésuite, jésuite. Hmm? Souci na ngai, c'est ça. Je voudrais que le petit Jean Dongala de Bundeskanté va venir de l'Allemagne. Il a route d'Allemagne, il a commis à Opa, Tali, école, ndenge na telemisi. Oloba oui. Mais ils pourront nous aider aussi. Au quand tout ça, ça va bloquer, bon, bon, ça passe, papa. J'ai dit donner encore 200 dollars à l'architecte. Ça va. Il y a le petit Jean Dongala de Bundes va envoyer l'argent Ah. de l'Allemagne. De l'Allemagne toujours, Pacheco qui était là, Ah. avec sa femme Florence, ils vont envoyer l'argent. Donc, d'ailleurs, vieux, nani, Pacheco, nani, quand jour on a conversation. Tout à fait, tout à ah, bah, fait. Il parle, on a problème. t'es- Donc ne t'inquiète vraiment pas que. Ah, mais quoi, va derrière. C'est quelle histoire ça Moi aussi, bon sang de l'Allemagne. Donc, toutes les curies, il y a Allemagne, Nyonso, Banana, Tinda, na Koti, ça, il va envoyer l'argent. Ne t'inquiète pas. 400 sacs de ciment. Nouchka, c'est quelle histoire ça Hey, laisse-nous un peu tranquille. Tu veux Ah. On dirait un poteau, hein. Nous ne sommes pas en poteau ici. Laissons la clipette des jours, ça la rab. Bon, nous on s'est entendu. Les barres de fer. Bonjour, bonjour, bon appétit. Oh. Papa Boni. Hein, Bé, bien, maman. Ça va Jolie Ça va grand. Jolie, hein Na Yala kati wakiti mosala awa. nayebi ke vieux alobi tokutana bo. Kasi Après, malamu, nasali mabe? En tout cas te. Il faut tokutana. Vraiment vieux, vraiment. toza bapaya te biso toza ekiri moko boye ya ndenge na biso Oui, mama. Eh. Kiti. Ah, te nazalaki nde na mosala makasi kuna. te mosala te balobi hein, kaka na kiti Merci, papa. Ngaka so ngambe Jolie. asa longwa kala. Non, non, non. Bon, mama, à part ça, ça va. hein? Lelo totala biso bien. nayokaki kaka ozobela Eh. vraiment malamu tolala nzala ke malade Moyen te. awa awa Awa. Te. Merci. mata Ah, vieux. vanda pembeni na ngai Ah, merci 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 nini Oyo ekokende. te merci hein. baasocie oyo naza na bango Mais je nano regrette namona baasocie ya boye te Il me convient pas. Attends, on Entre va... nous, hein. Ah oui, on va voir ça après. On doit quand même se dire la vérité. D'accord, d'accord. Nouchka. sikoyo na osala ndenge Ah. nini? Allez. Te, epa na yo ndenge nini? Ça va Boli madame na bana. aza bien navandi boye natala pere peti na ngai ya ye oyo bakutanaki na vie vie alobi immédiatement na ndako yango moni na mitraka se nazalaki na bacope bonga alobi wana aza mokolo soko nini nzambe basungaka te na ye nakota na mwa lipa c'est la gloire de dieu Ngala kwa na obela nazopona pona mingi. ye akomi kochoisir monoko eza lisusu ya Ebebi ye no te oza obeba. quelque bandela zemi Bonjour, ah, bonjour, ah, bonjour. Tatou Boni mama. Ah, Comment bonjour, ça va papa, Ça va. Ah, ça va bien. Ah, ça yeah. va bien. Jolie. Meilleur vœu. Ah, meilleur vœu. Bonne année. Pareil, maman. moninga na yo ati ayaki avant boyokanaki te Ah, oh. tozalaki na ye na ntongo Mama adiaka bien. Jolie Matalo! viens papa Eh, kiti yaka na kiti moko yaka na kiti Biso ba homme d'affaires. Paysage Bonjour, wana eza papa. kitoko. Ah, bonjour. otia ye wana c'est bon allez tatu avec plaisir je t'embrasse ndenge nini epa na yo Bon, naza malamu makambo nyonso eza kopase kitoko. nkolo mbongo Alongola ni papa. Oh. Madame, ah, Kende fongola nga sucre. Fongola ngo yelanga. Tika couvre li na couvre nani. Couvre- Eh, nani. couvre li? Ah, nabosani. Nabosanaka te. tika bouchon Tire bouchon kuna kaka po abungisaka kaka tire bouchon. ye folobela ye zibula te faut comprendre c'est la zibula te tatu epa na yo baza malamu En tout cas, toza kitoko bafeti oyo elekili biso mpe malwamu. Bon. tovandi kaka toza kotala mokili ndenge eza kotambola. Alors nazwi information oyo bino tokutana lelo mpona kobongisa makambo yango na ye. bon nga mona abengisi Pesa boye na sika mo bakopesa yango kaka boye hein, vraiment. Jolie, chini na l'esprit, Oh. mama, chini na l'esprit. d'accord d'accord ok merci hein Merci, Jolie papa. ça va Ça va, papa? merci Nouchka eu. kasi Nouchka. tatu nayebi te Ah bon. Ah bon attendeur. Salut. Oh, voisin. Joli yaka na kiti yo. Yo yaki kala. Kiti. Oyaki kala. Nayaki mwa kala ko. Sikoyo bino bosalaka visite mpo na kolia. Hein? Ezali bakoko te. Non. Azali mpo ozalaka boye vraiment. Ozolenga nini? Hein? Azali nani? Tala. Tina kuna, tina kuna yo. Ye aza nani? Aza lokola bakanza. Batikela ngai. Ah! Pika se. Bakanza ntango nano. Pika se exact exact exact. Oya sango ha. Papa oyebi Papa ntango. bomaka na mbandaka. Sango wana kombo ezalaki nani? Non. Isidore. Non. Non. Longange. Longange ntango aza kobeta ye. Ngi nakomi ju longange papa Eh, kenda oza. Ngi njoli ngi longange te. Oza na hiver. Merci Joli, merci. Rusi rusi. Merci papa. Yo soki ngombe amoni yo kaka na esobe Ah! Oliami. Pona rouge wana alati. Ah! Quand tu vas mitraille. Le taureau n'aime pas ça. Le taureau n'aime ça. L'impassable, le taureau, quand il voit la mbalamoko, la coup de tête. Nya. Ah bon? Oui. Ben, vie. Ngai ntango nazala kotanga na internat nazwi saki moko natie bakwanga tozwaki congé nabandi koleka na saki na ngai nalataka mpe bacouleur wana naza koleka nayuka na nsima Na cral. Na cral. nayuka nga nalobi nini oyo Tozwaka ye likolo ya nzete. Kiboko te ezalaki ngombe. Bon, en tout cas, nazali très limité. Hein? Très, très limité. Pika se. Oui. Tokabola oyo ko. Nga namelaka basucre. Nayebi, nameki yo motema te. Bamosusu na bonne année omelaki yango. Nabosana oyebisa bino nasala bino nasali bino surprise na ndako. Nalambeli bino biloko bolingaka. Voilà. Tosola nanu ebongo tokota na ndako bongo tokende lia. Hein, papa Titi? Donc, nga na weli kolia pamba. Oyo eza kolia te. Oh. Ça c'est un avant-goût, on appelle ça avant-goût. Tatu. Mbata. Viens. Pika se. Oui. Namoni nasepeli bino mingi. Ah, Yo, yaka, tala. bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Boni bino. Tala. Eza. Yaka, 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 yaka. Yaka awa. Te yo yaka awa. Ya ovanda Yaka. papa lokola azoloba. Donc président yo obengaki biso nyonso. Nga soki naza surprise te. Kasi le 4 janvier ezalaka boye tobengi baninga oyo bozalaka na bango na makambo na basocie obengisi bango bosoli na bango eza mabe te. Mais bilongi misusu eza tokutanaka awa te. Jo, comment il s'appelle le type? Djongo, Djongo? Joli. Joli. Achala. Ah. Amène une chaise. À combien de pas? Deux pas. Pas possible. Na, enfin, napesi ka réponse ndenge wana, je ne sais pas ce que ça veut dire. Ok, pesa ngai kiti ya papa. Bino Merci. mutu na ye base comprenaka D'accord. bo nga kutu. À combien de pas? 4 pas en avant. Aza aventure. Roche roche. Bon. Likambo ezali awa kaka moke. Nabengisi bino na ndenge ya lisanga na biso. Tozalaka basocie, toyebani bien. Tolingi tosangisa mbongo na biso esika moko mpo tosala likambo monene. Likambo yango ezali nini? Ekole. Tosala ekole oyo nano ekokana na ekole ya basango te, me lokola ya basango. Donc eleka ndenge basango basala baekole na République démocratique du Congo mobimba. École. Ekole ya monene ekenda sango ko eleka bato lycée bosangani, eleka lycée toyokana, eleka lycée Mpiko, Molière, motema Mpiko, nyonso Molière, je ne sais pas moi, je ne sais pas, collège Saint-Théo, Saint-Théo, Saint-Augustin, eleka. Saint-Antoine. Lycée Mobenda. Voilà, eleka. Eleka, genre, ce genre d'école-là, du niveau, il y a fabrication, il y a institution, il y a bâtisse, donc école. Et ndenge batongi yango, eleka mpe na ndenge tokozwa baprofesseur, eleka mpe ndenge tokobanda kotrier bana ya classe oyo bakotanga na baekole na ekole na biso wana. Tala susi naza nango pour la bienfaisance de la population yango wana topartage yango ndenge tozali awa basocie na basocie topesana baide ide wana ezali mabe ezali malamu boyebisa ngai. Moi, c'est la numéro 1. Donne-moi parole. Eh. Tu Donne-moi parole. Bon, je t'achète la bouche. Mais Ok. Merci pour la jetée. Président, soki nalandi yo bien eza lokola mwa bamoyen toza na yango tosangisa na yo mpo tosala biloko wana. Exactement. Exact. Exactement. Oui, c'est exact. Omoni nga naza na baproblème na ngai. À chacun son problème. Oui. Oui. Ngai naza na makambo ebele naza kosala, président, na kozwa temps te mpo na bamakambo wana kutu econcerne ngai te. Biso toza koluka kosala babiloko moko lokola bamouvement. Okoti na kati ya mouvement, oza koyuka nano na mosika nkombo na yo, na mosika monde entier baza kolobela nkombo na yo, par exemple na badisque, na bacassette, oza comprendre? Na bavideo. Na bavideo. Ozwi fond na yo, okotisi na esika wana. Bon, ekole ekopesa ngai nini? C'est-à-dire Combien de trimestres? Combien de D'abord, les études, il y a Les combien de, études. combien Ah, combien de de trimestres? Voilà. Les études, il y a combien de trimestres? Papa, on les investissements à long Laissez, terme. laissez, laissez Quel les parler. investissement? On attend, on attend, on attend les enfants, on C'est rate, bien. on rate. Mais okoseka plus tard. Quoi? C'est ça, investissement à long terme. C'est pourri. Tatu. Eske bango ndenge bavandi wana baza na mwa fond na banque mpo tozala Eza na banque te, mais boza wana bandako na bino. Tatu, pardon, yo na bandaka toyebi na yo. bino Te. toza na bambongo Te. oyo mondimi tosala makambo oyo. Mbongo ya yo namonaka biloko Tatu, esalaka te. yo nde toyebi yoki vantare eleka yo mingi, mais mpo biso tozwa makanisi, tokotisa na makambo ya classe malamu, Me ngai na tosoutenir à part bokese. président naleki bino nyonso na mbongo. Yo yebi production moko? Album na bango eza kotekama, etuna ngai nano akozwila mbongo. Mbongo ya bino. Ngai nazali na mingi ya koloba te. Na mbandaka nazali na banzete ebele. Banzete? Banzete ebele ezali kuna na kati na mai ekoya na Kisasa. Mbongo ezali kuna ya kosakana te. Oh, les nzete peuvent nous servir, Oui. Tatu, Oui, pour fabriquer les bancs. Par exemple. Bamakaku, okoluka bamakaku ya kolia. Papa, bonso toza na besoin makaku. Non, na ya koteka. Mama, moto kotia ngai fond azali te. Likambo na kokotisa. Danseuse na bino kuta voyageaki, arataki visa wa. Oh, te, attention papa, attention, attention na mwana, mwana wana monga, attention. Yoka. Attention na ye. Zwa fond na yo ya banzete, osaleli yango soko baplace, soko bakiti, soko nini. C'est la fond de la plante. Non papa, ngai nayebi yo te. Biso quoi? Ngai nayebi yo te. Ekosenga Papa, bakosala ekosenga baporte. Voilà. Ekosenga makambo ebele. Ah, mais comment? Ekoki kosalisa. Soki aza nango. Papa, bakosala mabele. Ngai naza d'accord te. Non. Ngai Aza na naza matière na yoka ye. ngai ye ndenge aza kowila wana na mabaya. Danseuse na bango aza kotelenga nawa, si président na ye asa voyage. Azaki, aza wa. Baza kobeta baconcert. Biso tolingi- Ya yo atelengani awa, yo kutu na parlons même pas mpo boza kotekama yo te. oyawa mpo na ngai te. Alongwa kuna di. Ilemba te. Nalobi, eh. Ilembi potopoto ya bana Viens, mike. moi je jure la fidélité et rien que la fidélité. Ok. Au guide. Oui. Au président Fondateur. Mettez votre fond dans la musique. Ouais, voilà. Concert à Bercy, à LSC, Hollande, à Londres, tout, tu gagnes. Bercy, LSC. Qu'est-ce que c'est la Eh, c'est ceux du salon. Donc bino Qu'est-ce que c'est ça? Quelle bolingi motivation? kozwa mbongo facilement et vite vite, c'est ça? Toyela nini? Ozo komona avenir te. Yuda atekaka Yesu, atekaka ye na vite. Non, nazali na mwana. Azalaka ye atuna ye. Beta musique. Oh, c'est Bozokamba. l'invertissement. Beti musique papa. Ma chérie. Somo ezali. Retirez-moi là, l'invertissement. Retirez. Madame. Avertissement. Oyoki? Avertissement. Quoi? Bon, de toutes les façons, hein, peut-être papa Dudu ezoka bino Na lancer bango. mais ngai nalobi oyo akomonaki aza na capacité kosala na biso to kosala ekole wana, eza nango bien moko ya biso moko, mais à long terme Mabaya ezali papa. tokoyokaka tosala. Mais oyo amoni ke moyen te, bon. Sala na libre, baluba, vous êtes baluba na libre. bangala, sala na bango. Bozali libre ya kokota, ya kondima to ya Okotaka awa mpo koboya. na ngai te. Hein? Yoki? Touche pas. Ngai, Tata, eh, vraiment. Papa, Monga oyo kosala Non, nani? non. biso toza na Naza problème. desi. Okende te puisque ya manger. Mais nalambela Okodecevoir ngai te. Non. Comme nakoki Okodecevoir kosabote ngai te biloko. comme ça. Bokoki kofrene vi na ngai na Yo soko- kolia. Toyokani te. Projet nazalaki nango, nayebisi bino yango. Boye. C'est un projet à long terme. Boye. C'est à laisser ou à prendre. Non. Boye. Hein, vous allez libre. Laissez Hein, ça naza calmement. bino te. Non admis. Laissez ça calmement. Na kutu C'est- makambo na mosusu. C'est un investissement à long terme. Quel investissement? Quel investissement? Dans la matière Me muntu quoi? mobimba aza na bamatériel mpo na kosala babamba kiti azali. Contribuaki na ye, nayebisi ye nabingi aza na Londres, Laurent Samba, le Jeff noir. Alors tosololi makambo nyonso esili bo bino mibale nolingi osala baembrouillement. Tokende omona baza kosala danse danse baka mondongo. Nalobi. Pardon, patron, nalingi nakende répétition. Lelo? Mpo na ngai nakobeta lokole mikolo oyo ngai batiaki ngai kote na lokole. Longola ekoti nona. Oyo moto na yo. Te, ngai naye na lokole. Ozali epai na biso kuna epai ya Bokechu, Bokechu premier. Voilà. Mais le président est là. Oh, di petit yo binga te. Ezali ngai ngai nakosimba Bokechu. Yo jake na manaka bana Kongo ya sika. Ye yo mwana oyo, yo ozali moto kuna na biso ya Mbalaka. Ngine ina manaka na Kongo ya sika wana mpenza, donge na nsima ya pleni wana. Oyo mwana ngai, oyebi sika kufa. Sika kufa. Sika bamena ye na nguma. Amuka sika akufa. Bameli ye na nguma. Na nguma amela moto na suka mboka sika kufa ndeko na ye. Bon, ça va, ça va. Joli, joli. Joli. C'est le drummer, hein. Lui, c'est le drummer. Bon, Mais ça, c'est quelle joli. histoire de la Attends à la musique? maison. Non, moi, ah, c'est pas vrai. Ça va, ça va, ça va. Bon, on l'appelle, il va prendre le Bweta. Ah, sika. Bon. Yo oza bweta te. Papa Koba. Papa, ngai nazali. Oza na Mbandaka, oza na facilité koyela biso mabaya, banzete, bagrume. Boye, boye, boye. Mo mpe so tofandi, tokanisaka mpe tozalaki wapi, tokende wapi, et puis en plus tosuki wapi. Ere mofo toraisonne eloko wana obi leo na butu na fai nakanisi makambo elobi na maîtresse ayebisaki nga na Dodo, Dodo Ngoma. Mambo ayebisaki ngai obike nafandi ti ngabi te. Eleni Masi aza na raison. Tososola onde tososola te, onde toza aveugle na makambo mosusu. Tososola e papa, tososola. Lelo bandiki bamakambo mosusu esiliki mbembi oyo aza na Bruxelles, même makambo alobaki yango, même sœur Angèle Banzadi Paris alobaki makambo nyonso. Ngai soko naza koloba na yo, oza komona lokola mpamba, mais lokola yo moko ososoli, ah mama, oyo olobi yango nga na kolwanda, oyo nga nalobi yango yo kolwanda. Mpona motala bambongo topesa musicien, bamusicien baovwama nalobi na te. Oyo tokomi kuna oke oloba te, oyebiki topesa bamusicien bambongo bao baovwama nde baotonga bandako minene koleka biso. Biso biso ozala lupango te. Tala mbongo oyo tosima na vie na biso, oyeki toza na lupango te, toza na lupango te. Mais ozwi mbongo, ozwi 600, okepesa na concert mpo bamutu ndongo abetaki nini, ozwi okepesa ye voiture. Mais ka voiture na yo mwa wana eka oyo opesaki, amoni yo na nzela aoleka omema o te, oyo to oyela biso mibale tomoni nani aoleka na voiture boye pa totelemisi ye, oyebika boya na ye atiki musicien nini na kati. Ezala te, mais papa, ezala te, ezala te. Bonjour, okezwa 6 voiture tosomongo cher, okezwa opesi musicien. Oyebi likambo moko, soko moto Ozwi lupango oyo tosomba na Bandali wana, ozwi mpo babamonoka adire, ozwi okopesa musicien. Ata yo tososola ko papa, tososola. Faut kozala reconnaissant. Soko moninga asalisi yo, yo mpe asalisi. Bon, baza reconnaissant te, baza reconnaissant te. Na biso nani Mirene Sandoki Mamba alobaki na mobali Jean, napesi bango baraison bango. Me nauti epai ya Chiku, biloko oyo mamaki batindaki ezalaki esanganaki na Sylvie Nyongoni na Dede Nyongoni, mais biloko yango esalaki koma lelo. Oyo ya Chiko Molela atindaki. Chiku Kikudi oyo efaki ya Chiku Kikudi oyo okanisani makibe efaka sinda na bana na Sylvie na Dede Nyongoni, biloko yango ekomi te. Ekomi te ndenge? Nayebi te, awuti kuna epai na epai na ye alobaki akotinda yango na Kin Service Express. Mama Kibe, mama Kibe moko abengi asi na tie kuna na biloko ya Sylvie na Dede Nyongoni, nazo epai petit frère ne Chiko, mais nakopa te, nazwi yango te. Bon, toluka tobenge po toyeba so ndeni. Tokoluka tobenga kaka po toyeba makambo yango ndenge eza kokenda. Kofanda kanisa kanisa lelo lelo nalobi toya kotelemela biso, eza somo, eza somo en tout cas, semble que eza somo. Oyebi tosala biso elo te, tosala elo te. Nga belo nafandi ko naomona belo tosala eza mpona musicien. Biso toya kobesa mona biso mpona musicien, opesa bambo bayembayemba ko nzoto mobimba basaleli bato baosola. Na bantu na oyi na mike na raison ah partout ya musicien base bandako me bato tu bazobwaka motu te aza na eloko ata yo bandako boni oza yango na kina mota na bino mbote malukaima bishikumbelu sibimpa menemene eyo somba ni nkwasasi nzambe na ngai Eh, bongo osimela nini? Mama, bongo- Ah, kuna pasi boni boye mama ozala. Oh, boni boye. Oh. yo oza mabe Boye mpe naza mabe. kalombo boni ozama lwa kaka yo papa oza malamu bino awa mpe boza malamu biso toza malamu toza citoka kimia ezali esengo na yo lokola ozali kimia ngai nayaki kotala bino nayeba Pasi malamu na kiti yango te. Osimisa simisa kiti yango boye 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 ndio oyo dimine musa kiti. mama mpo nini ngai naza na wawe naza kopesa ye Malembe toza na kati ya ndako. mama naza na mwana mpe naza na bana mama oyo aza mwana na yo te aza mwasi na ngai loba likambo yo oleli awa bango bayebisaki yo ngai nazalaki se Mais loba malembe te mambo nini oyo kosenga. Sikoyo nini? poni batike nakosenga eloko nini elekela bimpote mwamina mema bintu ncinganisa nalobi boye naye kotuna naza komona tito toko sikoyo oyebisa ngai soki aza wana Sikoyo nde sentinelle ya Tito. nalobi ya oyebi te ngai na mobali na yo toyokanaka te oyebi yango malamu Et puis eza chef ya Tito. Tito nde eza Tito, azwa Tito mwana mosala na kati ya ndako. mwana mosala eloko nini ngai na ye toza lingumba moko te yalinga kokomisa soko babena koneko ngai nakomisaka kote mosusu toza na ye lingumba moko te lelo oyo owangani te naza na ye lingumba moko te sikoyo aza wana na ndako kuna Atambola na aza ye te mama. Atambola na ye ata jour moko te. Biso totambola na voiture, Tito atambola na na pusu. Toza pe jour moko te. ata aza na pusu aza mobali mobali eloko nini aza na pusu aza mobali mobali ngai mwasi na ye ngai oyo mama oyo kotuna problème papa papa etali yo to oyo yala nga c'est ma maison biso nde tolalaka na tibanda yo omoni ndako na ngai te omoni yango te papa tika olingi kobonela ngai makambo mosusu okutana Mobali nde tomonaki ye, namonaki ye na bureau ya président, aokombola, aopangusa na bureau ya président, mobali na yo. Namonaki ye na bureau ya président, kuna opangusa bureau na ye. Comme si tozali niveau moko. Kende koloba ye na bureau Ye na bureau ya président. ata omonaki ye na biro ya président wana omonaki ye osolisaki ye te osaki ye yango te mama mama ibiselanga mobali yanga boyebisa ye esika na bilamba olwatisa makambo misike awa te Telema mpe na kiti yango te. na makasi te naye koluka ye naye koluka ye sala ngani na makasi mpe na makasi visa ataka visa ataka toki boki lokutana na batito kuna yo okubalisa nani polo osambisa te lokubalisa nani akovandaka 3 tito avandaka asali nini nakote te asali nini Visa ataka visa ataka na mwasi na ngai Nga na comprendre te nga nake na nani oyo bana ya kote ya ya fan club oyo ya machine nakumi wana nayebisi bango mpi bomatisa banderole nazongi oyo ya nini etambo etambo mpi babantisi banderole na bango mais eloko naza comprendre te ezali position na biso quand même tous organiser mpo ngai na mwasi na ngai nayebisaki ye akamata babiju nyonso ateka mbongo wana sikoyo nakanga yango mpo tokotisa na makambo yango ya nini ya miziki ndenge toyukanaki na réunion wana yango nalingi mpe bino bozala eloko moko na ngai ntango ngai nakopose problème bohésite te bokɔta kati na likambo yango mais eloko moko nalingi nalobela bino Type oyo wana nani alekaka mingi oyo ya muluba wana alekaka na bacamion awa bavoiture. Type wana aza na position te. Babeti mwasi na ngai. Oyebi soki bino bokovanda bovandi eh? Me ngai naza kosinere bino soki nabambi paraprise ya voiture wana mabanga te nakotumba ye ndako. Oh, koma kokobeta mwasi na ngai? Atango babeti mwasi no ezalaka te. Nga naza koyebisa yo bakangi mwasi na ngai na kwe moko boye babeti ye bosikoyo ekomi koloba ke bango bata kote kuna babanda kobeta basi na biso yango wana décision ngai nazwi. Vie wana il faut agir kaka mabe. Oh, mais ngai nakoagir ngai moko ndenge nini bino boza te tous ensemble. Okota te. Okota na yo te. Solo wanda kala nde bien nde tonge toza place wana. Ah. Mais oui. Omoni bosali ndenge wana te. Ah, esprit équipe ezali te. Nakela fan club wana mosusu. Mais tokosa ndenge nini? Ngai nabandi kopesa bino rapport ya pere wana ya moluba abeti mwasi na ngai. Mais boza kolinga kokota yango te mpo na nini? Nakende na fan club mosusu. Vieux, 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 vieux. Tika ngai na kosunga te. Bosala ba réunion na bino bino moko. Ah, tu es comme ya boye. Ah, ekomi na bana. Ça va. Nakutana na mutu na bino. Ntango naza président na bino. Oh, vieux, vieux, eh, président, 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 yaka tosolola. Mais bojire yango bino moko na. Bon, tojire, président, président, président. Nayebisaki bino ti. Badansi mosusu oyo bino boza komona wana ya nani ya ngai. Oyo ntango nataki oyo. Nazalaki nini? Nabakisi aza kondima. Président, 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 mais ton limite, président, président, ton limite. Ton limite, président. Namoni tochange kaka tochange buka mosusu ndenge okolinga so tomwani tokundi kaka oyo tomwani kaka na couloir tobetani kaka tobetani betani kaka bon masaka palingi nanga pale mwana soki bamasanga le monde est fou explike bango elobi réunion eza tomonana ya ai basango baloba tozala mpo bosoni te bamamelo bandima tozala mpo bosoni te ye na ntango ya butu batani milongo na bambonda e mama e bele yengo sheri e mama e bele yengo okio mama yoyo bele yengo motema pasi mama yeyeye bele yengo eh! mama yeye bele yengo mama motema ye nalala wapi ye aiye motema nga nasuka wapi ye mama yeye bele yengo kukuru elombe mwana mama elombe sheri o elombe mwana mama elombe mama eyenga ye yaka komona ye sheri motema ye nakufa mpamba Njori. Papa. Ah. Président. Boni. Merci président. Lobi wakiti na répétition. Président nayebisi yo te. Ah Nzambe. Nzambe. Nayaki na réunion te mosala elekaki makasi awa. Nasengi madame ete madame nakokende réunion mais madame ayambaki bato ebele awa mpena na kati awa. Boni président oyo mosusu wana. Wapi? Oyo Simone Kanda. Eh. Simone Kanda azali na Paris. Akendeki Paris. Asi akenda Paris? Akendeki Paris. Oh. Kobongisa makambo oyo tokosala ya nini? Oyo mosusu Erise, tantine Erise. Ye azalaka wapi na Allemagne? Te, ye azali na Londres. Na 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 nini na mboka oyo ya mindele mosusu na suka. Bon, wana ezali makambo mosusu totalela makambo na na miziki na biso. Non, Boketshu Boni sango. akokunda bato. Eh. Tour oyo na mboka oyo moto nyonso akobina Bata mondongo! Ekoma! Bakobaka mondongo. Bango bakobina na biso badansi. Ah, eloko te, wana mpamba eloko te. Mondongo ekosala biso na makambo nini? Ebele. Mondongo ekosala biso na maladi. Mondongo ekosala Nzambe, ozomoni ndenge bakobina yango. Baka mondongo. Tala. Allez, Kinshasa baka mondongo. Tobola. Bana kini baka mondongo. Kusa yango. Ekurukutu e. Mama Okay. baka mondongo. Kuo. E bau. Yango ekoti. To. Ekosalisa yo ntina nzoto mobimba. Président azali? Président azali. Azali? Na meri pema na bani koyemba bana kala. Eh. Eh. Oui oui, eza malamu. Babengaki ngai mpe na ntongo ti. Babengaki yo? Ngai mpe bato ya poto bakomi kobenga. Yaso? Ya Roger Makasi Eh. na Hollande. Eh. Abengaki ngai. En tout cas. Alobi petit njori petit njori en tout cas nayebi yo nabosani yo te. Roger Makasi très fort. Très bien. Eza malamu. Jori. Papa. Soki namoni yo nakokanisa kaka sika. Ah, kolobaka makambo wana te, kolobaka makambo ya sika te. Kolela te. Kende kobenga président. Makambo ya sika, motema ebebaka soki nayoki makambo ya sika, motema ebebaka. Moto asa akufa, asa pola. Ye nanga kiti. Asalisa ndeko na Moto bakunda esika moko na nguma. Nguma meri ye Ikama. bakono. Mama. Eh, nalikaka mpe likala kuna sikesika moko na nguma. Nakona nguma kwa bebe. Sika akufi liwa bakundi esika moko na nguma. Joli. Nakona nguma kwa bebe. Bakoba. Bonjour président. Osali eli. Mama, eh. Non, lisolo ya Joli. sika akolela sika kaka ndenge akufa. Azalaka te ye ngai namona na miso ye amonaka te. Joli. Tala patron ye. Allez. Telema. Telema. Zo bakiti. Au boulot. Batala motema pasi. Au boulot, faites le travail. Bado, eh. Ntango akufi bakundi ye Ceux babakisi qui sont drap likolo na morts ye. sont morts. Maintenant, il faut travailler. Joli Anakiti. Ah bon? Liwa bato bakokufa modele na modele. ah. Ah papa tika. Liwa ya mwana mobali wana nguma ntango ameri. Bato bamoni nguma babomi nguma. Nguma akangi ye na mino. Moye motelema ezali te. Ntango batie na cercueil. Batie makolo ya pamba na nguma. Bafiniki. Oh là là. Bafiniki drap. Bafiniki drap na nguma na kati. Si bakili nzela moko na nguma. Tiens, tiens. Pataro, namikanga. Eh, Joli. Papa, président makambo Joli. akoloba nakomikanga. oyebi ndenge nazwelaki yo nazwaki yo na age nini tala ndenge okoli awa na ndako na Président makila ekobima mwana mobali na cercueil makila Joli. ekobima se kobima. Joli. Non, liwa ezali ndenge na ndenge. na papa koba ok Merci. Ok papa koba. Merci président. Oh, mais eza likambo mawa. Nabengaki yo président ekozwa te ndenge nini? Non, mais nazalaki peut-être déchargé, hein. Nabengaki. Nazalaki déchargé lombat courant ekendeki. Je ne comprends pas ce pays. Courant bazo koteka yango na Braza, bazo koteka yango soki na Kenya, soki na Tanzanie. Je ne comprends pas que ce pays puisse manquer le courant à travers tout Kinshasa. Tala likambo bato bakoma kolala. Non, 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 je vais en parler aux autorités. Je renvoie ou je fais démissionner tous les autorités, toutes les autorités à SNEL. Oui. Ça ne va pas. Bato bakoma kolala na batterie. Batterie batia na ndako bakolala. Bon. Qu'à cela ne tienne, Ah, hein, c'est président pas na ye grave. epai na yo. Oui. Yo Papa ozali Joli. tata osalisaka bato. Papa Koba. Mokolo oyo liboso nayaki awa mama azalaki wana moyen na ba vérité azalaki te po tata oyo azalaki ya moyembe akomona ngai moto pamba. Mbata siala. Eh, mbata siala. Oyo mosusu ya moluba nde moto azalaki malamu. Kalombo. Tatu. Eh, oyo Tito mokuse oyo alingi asakana na ngai. Ngai nazali moto ya niveau na ye te. Te tika. Wana bazali bato lokola yo, lokola nga. Tolingi na réunisaki bino mpo tozala na liloba moko, tozala na likanisi moko pour l'avenir. Mais moko, mibale, misato na kati na bango bakomprenaki te, c'est pas grave. Tokosalela yango. Na ye osalisa ngai. Oui. Hein? Na ye osalisa ngai. Ok. Nabengi bato ya poto, nabengi na Allemagne, nabengi ngai Châtelet Ishasha, nabengi ye kuna arépondre ngai eloko ezali te. Oyo ozali na bato ya makasi kuna na mboka na yo kosenga te. Nabengi kosenga. Maerize mpe na Hollande na Notre Dame. Allez. Ndenge moko. Mais bazondima. Bakondima me eloko akopesa ngai mbongo ezali te. Bamosusu batikaka répondeur, mais bango bandimaki batindi eloko te. Batindi eloko te papa. Yango na ye mpe na yo osalisa ngai mpo mabaya ese ekomi déjà na Kingabwa. Ah. Ah, mabaya ese ye ekomi na Kingabwa. C'est très bien. Soki efale bima. C'est très bien. Nakoluka kaka 1000. Tokosa yango kaka na usine ya sillage, tout ça, tobongisi makambo, tobandi osala baban. 1000 dollars. Ya 1000 dollars mpo na kobenda yango camion ezwa yango ya 1000. Ezali mpo na mabaya? Eh, mabaya ya. Oh. Papa Koba, soki mpo na mabaya, c'est un petit problème pour moi. À part ça, mwasi mwana ya mwana na nga abotaki na maternité, bakangaki ye lisusu. Ngabi te efanaki pa président lokola okende okoki kobakisela nga so 400 na likolo wana. Tokosala kaka. Tosala bacompte, mais nayebi te banda Mbandaka ti mabaya, banzete ekoma Kinshasa, ogaspillaki combien? Donc mbongo nabebisi na ba 3500 dollars. 3000? 3500. Papa Koba, kana si nasala mpe mosala wana, mais de Mbandaka ici dans les grumes ne peut pas coûter 350 dollars. 3500. 3000, non, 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 merci. C'est beaucoup. C'est trop. Eza beaucoup, eza beaucoup te, mais c'est trop. Bon, euh, nayoki yo, hein? Nakoki koede yo juste pour faire kobimisa bagrume ma mabaya banzete na libongo. Boye. Hein? Boye. Kobimisa bagrume mpo tokotisa yango na, na usine ya sillage Ah. na ITB oyo ya, ya Kingaba wana ou bien na pa bachinois wana. Boye. Ok? C'est bon? C'est bon. Ok. Mais mpo na likambo wana mosusu Oyo ya mwana. ya mwana non ya mwana na kosalisa Ah, merci. je ne peux que mosala na ngai kosalisa le bien-être kozala mpo na euh, bato ya mawa te hein? donc euh, il faut kosalisa Salisa biso soki oza papa. na bamoyen Boye papa, Hein? boye. Ezali boye papa. Yo ozali moto Esengeli oyo bato osalisa. bakoloba kombo na yo Osalisa. partout. Hein. Hein? Yo ozali moto oyo koaide bato. Kokosalisa moto ezali ko- Alors, kokombisa. hein? ok c'est bon mais mpo na likambo oyo olobaki na ngai ya moto na bino oyo akufi soki nani Ah, nguma sika, hein? Sika, hein? kosalisa te Ya sika okosalisa. me asalaki yo moto ozosala ye ban- aza kosala yo banzembo aza kolanse yo ngai nakende osalisa ye Te sika te oyo tolobi lisusu bokechu. Oyo ya biso nde ezali bokechu. Bokechu? Eh, mwana na biso. Hein. Ya mongo. Tolingi Hein. tosalisa ye mpo alingi na mboka oyo bakolobina soki bodanse mosusu te. Non. Kote wana na kolinga yango te nakosalisa nakosalisa te Président. wana kote wana azali catégorique Président. je peux aider pour les projets de développement le projet d'avenir les projets de à long terme donc ozo- okanisi likambo non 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 Yango- non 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 Papa, nako- non non Salisi yanga mwana wana. Papa Koba. Salisi yanga bokechu. Papa Koba. Hein, papa. Telema. Salisi yanga ye. Telema. Yo moto osalisaka bokecu salisa ye ngai nakosalisa kobimisa mabaya mpo bana batanga mpo plus tard yo ozwa mbongo na ndenge bana batangi na ndenge okotisaki mbongo ntango oyaki na mabaya Oui. tosali baban tosali bakiti tosali bamesa mpo bana batanga Te, eh, eh. wana nde nakosalisa yo Limbisa nga, président. mais mpo na musicien te limbisa ngai moni eloko ezali ya bango babeti yo stade kamanyola biso bi te non biso tokobeta na prison makala bakolongola bamaison nyonso ezali na prison makala vide ekotikala wana na prison bokecu premier akobeta na prison makala Non. Ok, alors dans ce cas-là, euh, yo sala moi effort oluka ba moyen pour osalisa bokecu. papa salisa biso toza na moto mosusu te Pardon. Ngai na yo lelo nakopesa yo eloko te. Ngai na yo lobi tokamatani tokei na beach na libongo toke kofuta mbongo parce que je, je voudrais que ma présence soit là. Je ne voudrais pas kopesa yo mbongo pour que tu ailles encore kopesa yango obie kolekisa yango na babokecu na bino wana na non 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 je voudrais être là papa toza na moto mosusu akosalisa biso non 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 pas dans des orchestres moi je voudrais des projets de développement des initiatives de développement des projets qui puissent vous, vous, vous ekomisa yo mutu plus tard lelo te kotala lelo te merci président Hein? nazongi président Lobi. nazongi lobi tanga lisita motolo yo mona tanga lisita motolo mona sala kaka ndenge wana bayebisaka yo te bana wana bamonaka pasi nga nakuka nanga biloko te kanda ukuka eloko nyonso ezalaka na ye ata tika motolo wana ezala libanda ndenge wana voilà mwana oyo aza na libumu tika ndenge wana yo bikanga sikoyo ngai lisusu soki baza koyebisa bino ke mosala wana ezali mpasi lelo bana wana baza kokende putu bamama na bango na batata na bango bango baza kosepela te ngai nasali nyonso yo ozali mwasi na ngai okɔta na kati ya liste wana na yo mwana zala pocho zala tout droit na buye Yeah. sala buye bolandaka ngai sala buye sa likulu ezala ya kolemba ya kokuka na bana wana surtout mwana wana soki babengaka bete soki bete Eh, ya kokuka na ye nanga nga moto naza kopesa bango badanse nyonso te liboko oyo esalaka neti lembalemba malika yako kiyango mwana oyo yoza na lokuta Allez, continue. soki nalobi une deux trois bobwaki likolo ndenge tobwakaki wana allez balance les pieds bino ya pasi boye mpe une deux trois bozela bozela kaka wana eh. soki nalobi lisusu une deux trois bokolanda ngai une deux trois bon soki nalobi une deux trois bobandi kobouge sur place une deux trois ko ko koyimbi ko ngai naza kotala nani mwana ngai nakobina ndenge nini ko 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 koyi maboko yambisa luketu ozala pete Yo kanisi kuna na poto bawelaka nini kaka loketo te. Bawelaka tolo te. Koyembe ko ko ko. Mwana oyo akosaka bato yo na ngai ye kana aza kokoka te. Malaika kopesa nga mbongo, namoni mbongo. Mwana ya bumbame. Oyebi yango wa. Oyindi aza kosala na koseka lokola aza abina na sourire na loketo. Nga namonaka balobaka soki seka soki basepela na yo wana oyo oza koloba yango. Yaka kotelema. Ah, mwana okenda. Allez, balancez le bras. Rentre main, bouger quête. Ko, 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 yembe, ko, mama, ko, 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 yembe, ko. Mama na ngai ye. Ko, ko, ye. Kacho, kacho. Kacho, kacho. Mwana oyo bakowela ye. Amonani. Nzambe. Soki seka moke, seka moke. Oyo photocopie. Omeni. Ka, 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 yembe. Hey, voilà. Kacho, kacho. Kacho, kacho. Kacho, kacho. Ka, ka, kacho, kacho. Kacho, kacho. Ka, ka, kacho, kacho. Sekaka mwa moke wana nde baloba. Kacho, kacho. Ka, ka. Seka moke, batala yo, kacho, kacho. Balula yo pe lisusu, balula Kacho, yo. kacho. Yo oza koseka nini? Ndenge nini? Mama na ngai ye kachu kachu. Sikoyo ya yo nini bandeko? Kachu kachu esali nini? Aseki nini? Kala ye. Mamu lelo lingi kachu kachu. Esali. Ye fomeme na mokolo misusu. Ekomi ya kotonga. Eh? Kasi na juni bango na mouvement wana te. Mamu eh mamu. Etali yo. Laka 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 laka. Soki tokomi epai ya président luba ya bango bakuki. Mama akuki na mwana mpe akuki. Me bazomona na photocopie bakokanisa ye kaka mwana mama. Ah, te. Baza na yongo mama. Yo oza na songisonga. Bondeme. Tolemba na nini? Yo kuna ndenge nini? Ngai ya bijwa. Ndenge nini? Ça va? Mwasi na yo olobi nini? Ah, ye mwasi tala tolo monene boye kola nini ya kolata po esemba ye. Aza kokoka te? Me bafoye mosusu soki obali ndenge balobaka Aza na poitrine. mayeno. Latisa ye nini oyo babengaka vesi nini? Oyo ekanga mama oyo ekangaka nzito wana nini? Ah gon gon. Ah? Latisa ye gon. Akozwa pema. Te gon wana ezungisaka nzito. Nayebi so yo la porte la bonne femme la porte la mauvaise femme. Ya solo vraiment lelo nalongisa français wana motu wana. Kana kolata bilamba? Hein? Bilamba Bolongola bilamba oyo. Tolongola ngo. Lelo mamu kachu kachu. Oyo teni na ye ya scène. Mosala yango oyo ezobekisa bato na famille. Abandaki koboya yango pamba soko eza nango makasi te. Nzela ya poto. Omoni nani lambio lambio. Nga mutu nalakisa ye. Lelo ti akoma professeur nga mutu nalakisa lambio lambio wana. Ayaka papa. Nani oyo ya Zaiko wana nani? Nani? Owe. Maître wana ya Zaiko nga mpe mutu nalakisaka ye. Nazemba bwe. Jibambu. Eh eh Jibambu. Nga mutu nalakisa bango. Ti lelo bango mpe bakomi ba professeur. Bazokende poto bazoya na biloko. Système ekomi wana avant okota na liste ya biso ndenge bana na biso bavoyageaka ozala danse. Papa so toke toza obligé tobina. Na ebandeli bokobina nsima nga moko na kosala bino sini bokimi. Bokima na bino. Yokandi bino bokozonga. Oyo niati puto oyo ozonga. Ya maladi. Oyo wana na kolungola yo bilamba na liomporo na sheni na sheni na shi. Moto azomema bino. Ya yabi moto azomema bino. Bani. Zako. Ye moto aza komema. Kote wana nde ya boye. Tito aza kosalema mpe. Soko abeti kote ya boye wana nde Kamulango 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 letombari nene. Kamulango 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 letombari nene. Oletomba. Okati mpona nini papa bandele yango sobina. Boni boyi oza kokopina ndenge nini wana naza mosi ya moninga na yo. Papa, papa nga amoni mama bocheka na tiala mwana. Wana ekosimba te papa, wana eza mpasi makasi. Malamu nasala kaka wana. Kamulangu wana ekuki. Te. Respectez le bien d'autrui. Kende na ndako. Mama yaka olongola. Oyo eza ayant droit na ngai. Ezana kameme ya pasi. Papa kasi mbongo olobaki wana opiaka esu te na bini. Mbongo wana tokoki kopesa banani bakosumba carburant. Ah! Oyo naza nango nakopesa nani aza na carburant te. Nalobi pasi oyo ngai namoni awa ntina poto wana okosala kaka biloko kabwe papa Tala, vraiment mamu. bini nasilisi Eloko nini? Kitabu yaka. Yo obandi mabe na ntoke poto yango te oza kobengaka na nge wana. Alobi nini? Omoni biloko yango sikoyo. Alobi? Nakuyebisa ye toza kofina miso. Kasi loba alobi no nini? Alobi nini? Poto ekuyakula te tikaka. Te, nayebisi ye ngai naza toujours na rythme po akende nango te na ndako. Signature. Yebisa nga signature, ayebisi yo nini na litoi? Ye alobi na ngai awa alobi ke nandima nyonso soki tokomi kuna tokima na ye. Nyonso wana nini? Oyo oyo nyonso ye aza koloba wana. Oh, nyonso olobi eloko te? Nyonso nini? Nakoma mwasi na ye. Nakee na yo wapi? Bongo makambo oyebisa na litoi pa mbata omoni moninga no. Yo. Yo. L'amitié d'en face. Apesi nga mokosa na nzito. Yo. Nzoka nde oyaka no liso ayayaka nde mwasi na yo. Omoni Liso la mwasi. Omoni tribalisme bozosala donc bozoluka nga na moninga na nga tokabwana. Mbongo moto akokabula biso yoka nini kaka na masolo. Ça va nga nazongela petit. Oui, ça va. Osepeli te. Ta kenda. Te, ta mosusu Te osepeli. ezalaka na yango ba aller retour. Yo osali ya lete. Vraiment. Nga nakosala retour. Te, eza nabosani lisolo mosusu na nabosani lisolo mosusu na mamu. Mamu e. Mamu. Nini yango? Ka nauti kolongola elamba wana esali kaka eloko nini lisusu? Ah, nzambe na ngai mpona oza kosala boye ko Nalobi eza lokola nga journaliste nazopresente émission nayambi yo mopaya fongwe mpe. Nazalaki awa deja boni boye ko. Eloko eza kosala boye nini? Mbakasi omeri kisi? Nyonso to fo bayekola ye eloko meme na mboka poto. Zela. Omeri tanga tangelanga bakisi yo omeri. Omeri tangawisi to omeri qui va vite. Wana nyonso ezali nazolakisa bango nyonso to entraînement. Di, kota ndako, allez, kota, kanda kuna, kota. Kanda kuna. Mbata sala kita. Mbata sala. Kita. Obe tu tu buma mvuma. Ayebisa nga mpo oza irresponsable ye moko. Kita. Ayebisa yo. Nalobi ya tu buma mvuma. Ori mvuma ekufa. So mvuma ekufi yo moto kotelanga koza. Ah, bokoma kosala boye te. Soki lelo ndenge bokoma kosala ngai nakomi kosala kifanatiki na yo napesaka yo bambongo na ngai lubi yo kamati obalukili mwasi na ngai. Nalobi Hein? nga moto ya liboso. Lelo ngai oyo ti naza pembeni na bino lubi kokuma oye kobalukela mwasi na ngai, ça se voit, ça se voit. Nana balukili yo tito fo obongisaka mpe Oh, bima, kenda, kenda. Te okoma déplace le mot. Kenda tokutana lubi na yo. Ozozwa bavocabulaire ozotia na majuscule majuscule ozotia na vocabulaire. Toza koswana. Te nga naswana yo pourquoi? Yo nga nakozwa mwasi na yo pourquoi? Bon, makambo nini eza koyebisa na matoi? Makambo nini? Ngai nasolo na mwasi na yo, mwasi na yo apusana pembeni na ngai odi lungwadi. Nalobi e. Kenda, Nalobi kenda, e. kenda, Tala, kenda. Tito. Tito, soko mpo olingi ko yoka tala. Sale garçon. Nani sale? Yo. Te, soko yo mpe te. Papa na mouvement. Sans mouvement yo nga na tokokokangana te. Yo, toro. Yo ngai nazali sale eh? Oza toro yo. Bata sale ngai nazali toro. Oza toro nkombo. Ngai toro. Bet. Ofingi ngai toro. Bet. Yo wuta mboka. Na ndengre te. Yo, yakako yo, yo. Owuta mboka. Na ndengre te. Na okende na mwasi na yo wapi? Tokutala kaka na réunion nakoyebisa président. Pete sale. Nani pite sale? Yo. Incomparable. Danki. Venez, Danki. Danki. Dites-moi, Danki. Ça t'a foutu le mot, hein? Ça t'a... Partout. Mon chantier, eza monene. Et c'est très beau. Ozotongisa ndako monene kote. Oh là là, oh là là. C'est très beau, c'est très beau. C'est parfait. Et puis eza eloko nasepeli ezali etando moko monene. Non mais félicitations Tato. Omoni lopango ezali monene. Hmm? C'est très large. Omoni ndako ya moke oyo ezali awa wana natia banduku na nga mpo bavandaka wana mpona sécurité ya lopango. Tout à fait. Hein, mais Tato, c'est bon, c'est bon. Topusana na moke. Hein? Wana oyo chantier oyo ozokende yango te na nsima? Eza ti na nsima, eza na kava. Avec la cave? Ah, ah mais c'est parfait, c'est parfait. Sika machine ekokoya mpe okotisa yango ti na kava evandi kitoko. Bon, ok. Ozali moninga na ngai, hein? Associé na ngai. Tosalaka makambo. Eza ndenge wana. Mais Tato, ozali associé na ngai, toyebani banda kala. Pourquoi etendue moko monene boye, chantier ozotonga na idée na yo moko, epa bandeko bazali awa na ndako oyo, olingi oteka pourquoi? Mais naza koteka mpo nafuta ba musicien. Ofuta? Nanu nafuti ba musicien te. Carburant na bango ezali wana, séjour na bango ezali wana, fu nateka mpo nafuta ba musicien na ngai mpo bazala chitoka. Tato, ozokamwisa ngai. Au lieu ozala na ba initiative ya construction ya développement ya yo moko na famille na yo, ozokende ozozwa mbongo mpo okende kopesa bato wana. Bato wana basi bafanda, baza na bavoiture, baza na bandako. Mais yo. Mais ngai nakoyebisa yo. Nakoyebisa yo ke ngai soko bantu wana bazali te, nayokaka malamu. Non, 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 non. Non, Tatu. Non, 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 non. Enfin, c'est à laisser apprendre, hein. Nga naza moninga na yo, napesi yo conseil. Soki ondimi, oyo nalobi na yo, ça va. Mais soki kaka idée na yo wana banda oza nango, otikali nango kaka, wana etali yo, ah. Mais Nga napesi yo kaka idée. nga naza kotekela Non. mosumba. Enfin, nga naboyi te, mais nalinga nayeba pourquoi ozoteka yango et si la raison est plausible et valable. Mais namoni mpenza ke okobebisa mbongo. Nakobebisa mbongo te. Naza Olingi oyebana. Ozoloba mpo oyebana. Nani ayebika lombo te? Na Suisse Simon Mbidi. Ayebika lombo. Tout à fait. Didier Malanda Julwe ayebika lombo. Oh là là. Je suis connu Et c'est- partout. Et c'est tout? Oui, oui, oui. Baza ibele oyo nga nayebani na bango ibele. Grâce na ba musicien na yo bazoyemba yo. Oui, oui, baza koyemba mokili mpe eza kotala jama mpe eza kotekama Tato. na barelation wana. Enfin, nalingi okota na makambo na yo te. Tozonga na bureau, tosala ba papier, napesa yo mbongo. Hein? Oyo okosala na mbongo wana, c'est pas mon affaire. Ok? Oh, yo oza D'accord? moninga na ngai. D'accord. Papa Doudou. Nayoki banzuta. Oh, petit Jata! Beri petit na nga Jata! Mais petit yoka. Oh, petit na nga maluata. Mela maya pio petit. Nalobi ya. Zala calme petit. eloko calme eza te baforme na nga eza bien eza te Nga nalobi ya, yo oza mutu ya maluata bagangaka te. Zala calme. te baforme na nga ezali bien eza te Yo kaka sa explication na explique yo. Oyoki petit, bilamba na yo ezali. Bilamba na yo napesaki petit moko ya ndolese fale asala nga mwa kayo. Ozo comprendre? Balataki mokolo ya samedi oyo fale asala nga mwa kayo. Bilamba na yo eza yo oza na bilamba ebele ebele. Mais sikoyo nde faut remettre yango ve lukela ngai ba forme na nga sinon te tokela la police sikoyo. Te mbo bilamba na yo nga pe ndenge nayokanaki na ye lelo na soir hein? Ve lelo na soir te ve tokela la police. Oh, petit. Ve te nakotika boye te. Tala, vie. Nakotika Yo- boye te yo ve tala, nakotika vie, boye tala, te. vie. Biloko Yo- yo- ba forme na nga faut ezonga. Wapi mipanzi oyo na- Nakotika boye te Yo moko, nakotika boye tanga te ve. ba tala. Nakotika Tanga te. mipanzi oyo ba- Ndenge ba vie na ngai fe Mama na ngai. basila na suka forme te likolo na yoki basango ye banda vie na ngai naboyi. Naboyi ve ve tokela police. Naboyi tokela Vie, police. yo oza vie na ngai. Tokende la police Tala. naboyi navalaki mabe ve. Tala, bilamba na yo ezali. Tokende la police te. Mabe nde esalamaki mutu azwi yango nde. Tokende la police te telema telema. Tala, petit. Te telema. Vie, yo oza vie na ngai. Naboyi telema telema nga vie na yo te. Mipanzi wapi yango tokondela la police? Obenganga vie tokela police tokela police. Le droit est net, napesi nga yongo. Nabude tokela police. Vie, tala, vie, pardon. Nabude nabude nayoka yo te nayoka yo jamais. Nayoka yo jamais tokela police. Oza na bana lokola Tozokende la police tozokende la mais telema naboyi ba problème Oza na bana lokola naboyi ba ngai. problème yo oza vie na ngai obenganga susu Tala. naboyi ba problème telema tokende okelukela ba forme na so ba forme eza te tokela police. Tala, ezali comme tala, ko- tozokende la police Vie. naboyi. Oza na bana lokola Nabude ngai. kobenga vie te ngai mwana na Oza yo mpe na bakoko. Na mwana na yo Pardon, mpe nasengi yo bolimbisi, pardon. tozokende la police Mama na ngai, tozokende eh, mama na ngai. tozokende la police nabude Tala. tozokende la Zalaka nazwi ata lipapa, ko. Tala, vie. Vie, pardon. Bana lokola ngai, pardon. Zala nazwa lipapa, zala. Omoni lero oyaki wana nga aza kotanga revue oyo grand lac. Eza levi revue mokanda oyo bakoma nani omoni moto na yo oyo nani oyo nani? C'est mon cousin. Aza cousin na yo? Didie Momengi. Ah, Didie Momengi. Ah, ah, nalingi ye mingi tibi oyo. C'est vrai? Ouais. Omoni ba courage azalaki nango ntango Oui, ba ntango ba rébellion bakotaki awa ye Voilà. aza kopesa population courage. Ah, aza Bongo oyo. dynamique. Oyo mova sakani. Yo mpenza aza mwa libandeli ebandeli awa. Ah, nani Dionar Shekutingu. Ah, Shekutungu. Ah, ye alobaka kaka français. Ye Eh, soki okuta nakutani ye mokolo mosusu na ponga bi wana natuni oh vieux Dionar, vieux Dionar. Oh, comment tu vas? Comment tu vas? Naseki. Ah, Dionar. Oyo bato na ngai nani boda bodak Fret, kin fret express. Ah, ye ya boda bodak. Kin fret service na Kinshasa awa ko en voie de fond. Ah, ouais, ouais. Bapoli tout ça. Eza mpe na Londres. Ye azalaka na Londres. Ah, Donc, voilà. bana Londres soki balingi batindela biso bato ya Kinshasa makambo bakoli bambongo kin fret express. Ngai basi batindela nga mbongo epai na ye na nani nono ndakasila oyo ya Londres wana atindela nga bakoli epai na ye. Epa bato bakutanaki na boda bodak. Alors bango ba boda bodak na Jean-Marie Moulati bayokanaki. Bango bazalaka tata moko. Non, non, moto na moto na famille na ye. Ah, pembe wana boda balanda ye na. bodak na Jean-Marie Molato na baza bakomba kisini. Jean-Marie Molato mosala na ye Paris na Belgique. Kotinda mpe kaka bafond na bakoli. Hein? Alors ye devise na ye ezali nini Jean-Marie Molato na Kin Service Express ezali nini? Vite et bien. Otie mbongo lelo na bien mpe ekoti lobi. Sikoyo na kati na bango wana nani oyo banayukaka babengaka Jaco Production azalaka nani? Jaco Production mwana wana soki nayebisi yo lisolo na yo tokosala ata 2 heures awa. Ça va, Jaco obeta yango. Production Ata- azali mwana oyo azokobimisa baartiste ya Congo na kati ya poto. Oyebani te ye azwaki kaka image na yo na mwa liloba na yo na mwa likanisi na yo abimisi yango. Nani Jaco? Tika. Bon, tokosolola. Grand frère. Bon, sikoyo revenons. Ah, il y a le garçon là. Oui. Problème na ngai nayibi awa eza simple. Omoni mbongo oyo nayaka kopesa yo wana. Hein? $400. $400 wana. Mbongo wana 100 nabandaki kozwa ndambu ndambu. Bon. Petit frère. Je là. Oui. Ah oui. Oui, alors? Serge Kambukuta, le patron des patrons. Ah. Ah, eh. Modi Miyake décor. Eh, eh, naza koyoka. Hein? Oui? Oh, c'est pas possible. Hein? Hein? Ah! Nini? Hein? Hein? Asa... Asali nini? Mama, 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 mama. Hein? Ça va. Euh, okomi nano nda- okobenga nga après hein? D'accord. Mama, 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 viens, yoka makambo eza koleka. Hein? Ya babe? Oui, oyo ndeko na ngai nayebisaki yo nani na Londres, mondimi yake décor. Oyo ya décorateur wana. Asali. Aza kobenga ngai makambo ba musicien basali na putu. Bino vraiment. Yo na mbata siala na tatuka lombo makambo na bino kaka musique musique musique. Bozolanda yango mpo na nini ko? Yoka ngai, yoka eloko ebimi awa. Ye aza na système soko ba musicien baye kuna na putu ye moto ayambaka bango. Abandi kohéberger bango, kodisa bango. Voire même kopesa koti na magasin abimisi bilamba apesi bango baza kolala. Bana poto bazosala makambo. Eloko nini basali ye kaka ba musicien wana babarukili mwasi na ye. Tika, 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 tika. Tika. Moko kutu bake kokuta ye na mwana mwana ya camarade na ye asente ye kaka fani na ye oyo alingaka ye mingi oyo aza kodepense mpo na ye Tito pika se tala. Omoni batashala koyiba makambo. Omoni? Omoni? Biloko oyo oyebisi ngai. Yebisi yango mbata siala, yebisi yango tatu kalombo. Parce que conseil nyonso napesaka bino bino ndenge bozolandaka ba musicien oyo ba musicien balanda bakipaka ngai balasaka ngai oyoki makambo mabe bazokoma kosala. Oui, voire même bilamba nyonso ya magasin esila donc akwei ntango akutani na musicien Ah. wana musicien abeti ye kana Ah. akipe ye te akende Voilà. kosenga ye ndambo ya mbongo. Voilà. Bon, vie zongisela nga 400 dollars wana. Ya wapi? Oyo opesaki mpo na makambo na biso? Oliko? Omoni yango ndenge nini? Te namoni na koprogresse na na ligne wana te. Zongisela ngai. Donc na projet oyo ngai nayebisaki bino okoprogresse te? Te na koprogresse te. Nalingaki natya na bango mwa mpo na badanseuse wana mosusu balingaki barate visa. Ça va, ça Nakotisa va. mbongo na zongisela ngai mbongo na ngai nakende. Tito Pikase. Okanisi bien? Oh, naza kokanisa vie. Zongisa mbongo. Epesi ngai kanda. Nalingi ozwa okanisa malamu mpenza na soki olingi napesa mbongo sikoyo nakopesa yo me nalingi okende yaka lobi te sikoyo naza kokende nango de Gaulle Mowenge asalaki biloko ndenge na, na, na kati ya Londres asalaki biloko avant alongwa avant akoma na Londres asalaki biloko oyo ozokanisa ozoyebisa ngai sikoyo Vie pesa ngai mbongo soki papier pesa na signe wana ke na retire mbongo na ngai. Eh, pesa nakende vie. Ya solo? Oui, naza kokende, pesa nakende. Bon. Nakoyebisa moto malamu azali te nakoyebisa semeki na yo zola na kati ya Ngai naza kosouffrir awa. Nakoyebisa zola naza kolinga koyoka te ko danseuse moko abeli oyo boye dokima boye Oza ezangaki kosala. naza kokota makambo wana mais sikoyo sikoyo mbongo ndenge oretire nakoki kokotisa kuna oyoki a oyoki makambo bamisie basali koma moto aza kohéberge yo okamata mwasi na yo banda kosakana na ye okamata mwana na ye osente ye Tito bon nalingi te lelo ngai oyo naza kozongisela yo mbongo koregrete te acte oyo yo osali oye korécupere mbongo na yo na récupéré yango koregrete te wana vraiment je jure koloba na ngai te mokolo moko ah vieux président ozalaka na raison mokolo wana oyoka yo te. kozala te ndenge oye awa oyaki avec toute la lucidité c'est-à-dire omelaki masanga te yo mpe omelaka masanga te donc oye bien nazongisela yo mbongo ok ok ma comment naye kozwa mbongo epai 400 dollars na ngai epai ya président Dudu esili ta data lelo bambongo vie toza komona yango mpasi ti yo kasi ndenge naza kokotisa mbongo sikoyo na réunion baza kozila ngai baza kozila ngai na réunion akende akotisa mbongo na kati avenir na yo omoni yango te omoni yango kaka sikoyo. Toyebi ke soki tosali plein ya stade wana, plein wana yokanisi mbongo Ça wana va, te. ça va, ça va. Tokosala plein wana. Nga naza koyebisa na baréunion na bafan club, basinare bato nyonso bayibani na bango. Bokokani kaka na mbata siala na tatu, bozaka ndenge moko. Biso stade wana, stade si eloko pamba te, na perouse, na libanda, tu na likolo plein. Yokanisi biso toza bato ya kokotisa ofele? Baza na bavoiture te. Oza kokotisa bato ofele. Bayaka na bavoiture, yo oza na nini? Oyaka wana makolo. Ah bien, moto akolia na motoki na ye te. Bon, signature yango nandimi, nasali décharge. Ça va. Je connais, Oh. je connais vie sans l'argent. 400 dollars, on met de vieux doudou. Nakosignale na nani, nakoyebisa grand frère oyo nayebisaki aza na Hollande, Roger Makasi. Akobenga mwasi na ye na Lwanda. Zela nazwa mbongo, nazwile mbongo papa. Akobenga Akidila Louise, Marie Louise, yila ngai mbongo. Oh. Mais ya ndenge ovandi calme bondi, yo moto ozwi problème likambo nini? Hein? Navanda te, lobi mbula eza kobeta, natelemisi mise na biso, aleki na poli mbula, naza kodépenser trop. Babimisi nzembo ya sika, balanse ngai te. Namoni mpasi, bal'autre babetanga na nzela, babuka ngai liboko. Badépense mosusu esenga na ndako ayaya aya moko te, ezalaka te. Mais bamusicien partout opiaka, soki otamboli oka bamusicien mingi ya na Kini, okende aza na ba 4, 3, 5 parcelle. Mais yo tovandi awa, mapango boni oza nango? Tala oyo chantier nateki, mbongo nyonso eki mpona bamusicien. Yaya, oteka chantier? Chantier nateka ya moko. Tozokontoka tobongisa na chantier, peut-être amosu makambo ebonga te, tokefanda ata na chantier wana ya oteki chantier mpona chantier musicien. Nateka, na bakisela musicien wana mbongo asomba ndako, asombi ndako, napesi ye na mbongo ya biloko nyonso, abongisa ndako. Donc bino bobongisaka bango, mais yo yo esenga tolekaki mbula, mbula ezobeta, musicien aleki yo, omona. Donc boseni bien, oyo osalela ye, mais yeka mpo atia yo na mutuka, oleka, amema yo, kende, atiki yo na mutuka. Mais mbongo oyo pia ye, peut-être mutuka na pela mosusu ocontribue na mutuka wana. Moni ya nga nafanda awa, nayembaka oyo toyemba te, oyo nayemba toyemba te. Lelo yango omoni ala osomoni ke bamusike wana ya malamu te, nde bamusike ya mokili yaka toya na nkolo na biloko bien. Ah nkolo, ata oza mabe to malamu, to oyembaka mabe to mongongo ebeba, epa na ye aboyaka te. Makokende pa musicien nyonso azwa yo, oleki kaka na répétition pa test pa mokoki te. Ah, oza à l'écart. Nga kalombo ozwa mayele. Nabebisi bambongo, nabetami, balwandinga bambango, bamenga bamabanga, bapare-brise ya voiture na ngai epasuki lelo oyo. Wana yo moko, alors eza décision moko omoni. Soki tobanda répétition kaka lelo, ata lobi okei, mpona toza kuna mpona ekipaka mikolo te. Oyo mokolo ya rien nyonso omona neti na Saint Augustin Lemba, banda na mama ti na bana baza engagé na paroisse. Donc tokokende, ngai na tokendaka kuna, ata kuna. Mais kota na chorale wana, tika bato yango okenda bape bamusicien mbongo wana, ye wana aleki yo. Simon Mbidi ayebisaki nga makambo oyo. Didier Malanda Julu oyo alobaki yango, bana na Swisse balobi: tika makambo oyo, tika makambo oyo. Ngai koyoka te, ilisili kimbembe na Bruxelles ndenge moko. Yo boya ye, nga président Doraka Mumbai abaki na compte ya chorale, nakende Bruxelles, oboyaki ti omoni tomonaka toyekola nzembo, tobanda ata sikoyo, ata ya kikongo to lingala, tokeka. Namoni nakokende kaka navanda epai ya mama Angele. Kovanda te, bon. Angele Banzadio na Paris, nakende kovanda na pema mpo makambo oyo komi kopesanga motu mpasi. Moko problème na yo, tokotaka courage sikoyo, omoni tobanda, tokobanda awa mpe tovandi na biso moi, torépéter ata mokie, apres toke ya moke kaka, ata quelques secondes kaka. Soki olingi ya lingala mpo tiluba, yo tiluba yaka mwa moto kikongo wana nde tokokende kikongo. Yesu. Bon, yoyeba moke. Munzambi kena koko meneme wakadi mwakukema, munzambi kena koko mwakadi mwakukema, munzambi kena koko. Te, soki oyemba fo ozala posé. Yo ozoyemba bageste boye wana, eza bageste ya dirigeant. Bon, toke kaka toluka moyen nini mpona jour ya répétition toke. Bon, nga nake, soki ovanda peut-être oreserve makambo mosusu, nake naluka na banzembo wana natikaki mpo na répétition ya lobi. Ah, Nzambe wake. Merci bapesa na mbwa. Yango basi ya mputu oyo noza komona te vraiment. Oyo abali ta koluka kalongo te tshikudi. Haute tension, antibiotique. C'est un amour. C'est un amour créé. Non. C'est la création de la. Non. C'est un amour créé. Donc, et pas Nzambe. Que toi et moi. Naosepelanga nde kaka nde batravaux esili en tout cas. Ah oui, toi, Mine de vraiment. rien, on a fait Moi, je sortir parle l'argent. d'amour. Toi, tu me parles de. Yango amour yango ya mbula ya mbula nini olinga na yo ah olole makolo mokolo boboni bweko. Kiemu, Kiemu. Nan, Nganza, est-ce que talanga bien? Non? Tu me regardes très bien. Oyebisa ngai na quel niveau? Na suki, na zolo, na misu, to na kingo, to na kolata lati, na Xavier. Yebisa ngai. Où est-ce que je suis vieux? À quel moment? À quel endroit? À quel... Tatou, ça va? Ça ne va pas. Ya modèle oyo nde. Tatou, qu'est-ce qui se passe? Moto moko ya nyongo kaka na porte awa. Oui. Abotoli sabanta, botoli na soumission. Donc, yango na ye Enfin, en tout cas, tu me vois ça? Soki okomona ta na tricot moko opesanga na Naninga? Après tous les conseils que je vous ai donnés, na pesi bino ba conseil na lakisi bino comment ko prévoir l'avenir, comment préparer un projet de développement, comment, qu'est-ce que vous allez devenir plus tard, faire un, qu'est-ce que tu appelles ça? Sona ebele ya mbongo Comment oyo tu oza appelles nango ça koma encore? À long terme et tout ça. Mbongo nyonso ozalaki nango. Fala s'investir na Après ye. avoir vendu, otikeli ngai lopango. Tout un chantier. Tatu. Tala yo moto ozolekisa no air pamba koloba tatu fo koraisonne kozala lokola mokolo. Bonjour, président. Bonjour, maman. Ha! Akoma yaka pa. Yo kutu nano osali na ndako na ngai yo yo koba oyo omemi mobali na ngai ti na libongo kuna nzoka ezali na ngai lokuta. Escroquerie ndenge nayebisaki yo. Oyo osala yo kanisa 300 $ esala biso nini, esala biso nini? C'est malheureux, hein. Sikoyo nini? Ito. Nazoyebisa nayebisa ko bakosuka boye nayo mpe lisusu. Yaka epai boye. Ya dodo. Ah. Kotika nga te pardon pe. Na compte nini? Pardon grand. Pardon kotika nga te vie. Oyebi ya ngai. Komi na suka vie pardon. Nano comité. Tu m'as trahi, tu m'as trahi. Qui t'a trahi? Tu m'as trahi. Yo moko moto. Oui, oui, ozambonga wa papa, toi-même tu t'es trahi. Na explique moto nyonso ti makambo oyo amoninga vaka bota mosusu nyao. Nyao. Ah, omoni akimi yo. Na Na nyao nyao ne akimi oloba yo. na ye likambo akimi yo. Nyao akimi yo, Sikoyo nani akoyoka yo? Moto akimi yo, nyao akimi yo, dites-moi. Nga nayebisaka yo eko oyebi lisusu tosolo na comité ya vita, comité ya vita yebisinga na dosha la belle hollandaise abi mindono tika bango basala na bango bambatasi alo bakoluka bino. Bebe Makuka alobaki yango bebe Makuka na Londres. Irène Maman Leki l'a dit. Il me l'a dit, laissez-les. Oh, nga ça m'a perdu, ça m'a Non, perdu. tu m'as trahi. Non, non, Tu non. m'as trahi. Voilà, Tito. C'est possible. Voilà, il t'a trahi. Bango na famille bango Kaba bien. koba. Maman, limbi, papa, limbi. Eh. Ah, nzete eyaki. Ah, tika biso Na na- Eh, non, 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 écoutez. Papa Koba, ceux qui ont continué Koloba, je vais te manger. Je te mange cru. Tu sais, un homme ne peut pas manger quelqu'un en ce siècle. Moi, mange-moi. Mais moi, je vais Je te te manger. dis, moi, mange. Non, yo, ça l'a beauté. Moi, mange-moi. Non. J'étais terminé. la Nandimi vie. président Vous êtes- atambwisaki yo. Atambwisaki yo président mama. comité ya vita aza na malo soki alobi eloko esimbaka kaka omoni. Epo asumbi lupango na Montfleury. Ah. Mibale. Nga naza kofutela. Mibale. Non, tu m'as trahi. Hein? Tu m'as trahi. Tout à fait. Ça vous apprendra. Comme moi. Ça vous apprendra. Mbongo. Kanga mbongo. Non, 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 non. Hey, Mbongo. dis, Bata, hey. Mbongo. Nga mbongo. Bata. Ah, Ne me faites pas de cinéma. Hey, ne me faites pas de Non, non, cinéma. Jolie. Pas de geste. Jolie. Jolie. Attention, naza na mbwa awa. Naza na mbwa, je vais te vous faire suivre le chien. Toza na ntina na mapeka yango okiti. Bondima oyo bosemaki. Bien. Parce que napesaki bino mateya, napesaki bino tous les conseils. Vous n'avez pas voulu m'écouter. À toi, à toi de la première. Attention, faites attention. À toi de la C'est tout. première. Tika ye. Bima longwa wana. Laisse-nous. Longwa na kochange yo couleur ya bilamba longwa. Mais bongo sikoyo yo ozokomande ye nini? Oyo ndako na so biso tokokomande ye. Longwa na kochange yo couleur ya bilamba ekoya Non, pembe. Patalo. Mais Patalo qui m'a dit, mais tu me fais comme ça. Ok, Jolie. Non, tu m'as trahi. Attends un peu. Attends. Il m'a déçu fort parce que toi tu m'as écouté de la venue ici à la Tout à maison. fait. Lui il a les paroles de la. Ok, parfait. Mais maintenant, je te demande. Non. Oui. Petit, yo, eh, bato nguma amelaka. Yo bokokufa likambo. Tito. Président. Bayemba bino na banzembo. Tu m'as trahi. Non, mais les, les musiciens, ils sont là. Yiba na landi album mobimba banda ni bandiri tina shuka. Voilà. Eza te. Ata kombo. Mais tu as donné l'argent. Nakutani na ye awa na rond point ya Mandela. Alors? Natie loboko boye. Wa! Adobre ngai. Atali yo kotala kutu te. Richard. Ah, tu m'as trahi. Mwana na ngai ashome. Mwana na ngai atangi lisusu te nabebisi mbongo. Tu m'as trahi. Richard atindeli nga mwa quelque Batasiala. chose kuna. Malabara atindeli nga mwa eloko kuna. Mera niti mambo atinda mwa eloko kuna. O bebe makuka atinda. Mbongo! Et pas les musiciens. Nga mbongo! Et pas les Mbongo! musiciens. Ata makaku mpe azalaka boye te papa. Yango oyo ngai esami ezalaka te na mboka na biso. Tout est pas musicien. Ekoki kosalama te? Banzete ya na mai ekangama na mai. Laissez les musiciens na mosala na bango bomibebisa te. Laissez la musique. Au à moins la place musique. tosuki hein. Laissez la musique à la musique. Laissez C'est la bien. musique à la musique. Vie. Laissez le manquement à le Natilaka manquement. ndamba mbongo nafutela mwana mpo na Minerval. Eza te papa. Non, Nga non. nabimisaka mbongo. Non, non. Je te donne pas. Non, non. Ekomi nini? Ma chérie. Delosanga ye mbongo bokisa motima bosambela. Je ne peux même pas aider. Bato mo baza inconscient, on peut pas. Nga nayiba. Ntombi. Bazwa éducation nde ye nini? Ye nga na nzuluki. Mama. Kanisa ngapi tozalaki na yo esika moko. Oui, mais tozalaki mais Nazalaka ndiku na yo. Naza oloba te. Boyaki Ngai partenariat. naza oloba te. Boyaki partenariat biso tozwa si ya ndongala na Hollande Tatu. azosala. Nauti na Photo kabine. fiche Oui. azosala Hein? biso. Kati Bobozo, hein, mwasi ya Laurent Samba, le jifu noir na Londres, alobi apesaki yo mbongo opesa. Mbongo. Apesaki na ye mbongo. Apesaki mbongo ya participation na ye mpo na école. Po tosengaki ya kosenga. Akomi actionnaire lokola Akomi ngai. actionnaire na Lokola yo biso. ozalaki. Bénéfice zéro. Tokomwanana kaka, notikala Bénéfice zéro. Mbongo. Yaya mbongo ko. Ça perdu, ça perdu, ça Oza perdu. nga nakamati suivez mwasi les na ngai ya musiciens. ndako abanda kobina. Suivez vos musiciens. Mwasi na ngai abanda kobina na bana na ngai. 40 jours mbongo. Nakabaki mwana na ngai abanda kobina. Mbongo. Eka mbongo. Mbongo papa. Mbongo. Tu m'as trahi. Mbongo. Ah, mbongo. C'est parti. Eh, parti. Mbongo. C'est C'est parti. déjà parti papa. Buzoba, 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 buzoba. Mbongwe, mbongwe, mbongo mutu buzoba. nakulisaki, mbongo mutu nalalelaki libanda. Bata. Mbongwe, mbongwe, mbongwe. Ma... Comment il s'appelle? Tu m'as trahi, non, tu m'as Jolie, trahi. viens, il y a des fous ici, il y a des chiens, il y a des chats, il y a des singes, il y a des gens qui viennent devenir des chiens ici. Tu m'as trahi. Allez, on y va. Dima samba. Bon, allez. Kozwa bana nzili. Ok. Mbongo, papa mbongo. On y va. Mbongo. Dewa. Ya dudu. Ok. Ya dudu. Ok, c'est bon. Mbongo. Allez, l'autre. Oh là là, ouais. Il va chanter. Tout tout il m'a dit Hein? Ok. Nguma. Emporté. Tu vas dehors. Nguma. Allez dehors. À qui le prochain tour? Oui. Eh, Malembe, attends. Mema nga na malembe petit nakochange yo couleur. Tia ye na mokongo na yo. Il faut amata na mokongo. Naza komema nga moko na malembe na kobima. Ok. Mama raisonne ata moke nazalaka ndiku na ye. Ok, ça va. On va raisonner. Naje na bino na biso. Partenaire à poto bazoyede biso. Osinaki na yo alliance na ntango ya pasi na ntango. Ba musiciens, les musiciens. Les Pardon, musiciens. pesaka 300 francs bana balia na ndako. Nani? Pardon. Pardon. Non, il n'y en a pas. Okopesa te Il n'y en a pas. Toi, ça, Sorti. Mama, pardon, mama. Mbongo, eka mbongo, mbongo, mbongo. Non. Jolie. Mbongo, Laissez tomber. Mbongo. Laissez tomber. Mbongo, mama. Laissez tomber. Laissez tomber. Allez. Memanga na mokongo. Non, debout. Memanga na mokongo. Debout, je t'accompagne. Memanga na Je mokongo. t'accompagne. Thank nga pasi o visa mama e tala visa ya kana te solange naboyi naboyi na bi naboyi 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 na yesu naboyi nalingi su te te nalingi na yesu nalingi te nalingi te nalingi te solange ezalaka te ezalaka te mindondo ezalaka te okanga biloko okekaka asu na mbongo te na okende wapi ekomi olingaka tanto plito tomonani sava mpe tomonani mpe te sava ndakende oluka mpe vi na ngai visa sikoyo ozokende wapi do olingai mobali no te et puis mbongo na Wana ngai eza te. mbongo na ngai opesa te ngai mpe kuna fie droit ocanga makei mindo naboyi na te mpo na mbongo na yo oyebi basituation nini biso topasse na tato atelemi wana mbongo biloko euta epoto eyaki napesi badanse badanse ti sikoyo so bafuti bango te na comprendre mpe te bapesi nga mbongo te so Irene Masandoki atindi mbongo na ye na Allemagne na opesa mbongo na opesa mbongo ngambo na opesa futi ozelaka mbongo Irene Masandoki akotinda mpo mpe nazwa mbongo na nga te mama mais ezalaka te mama libala d'abord okende Libala okutana yango te bamusicien eza bani ndenge nini Nasali- bango na bavoiture ya kitoko bazoroule jusque libala nde ezokufa mpo mobali aza so na mbongo te. nandeki succès nandeki succès ndenge mpe bayemba ngai babwaka ngai bosuki wapi sikoyo bosuki ya bino mbale bosuki wapi omoni yo yo mobali ataki mobali opekisa ye nga te mpo na nini natika mama musicien mpo na nini opekisa ye nga te ataki mobali mpo na nini Mais yo mpe opekisa ye nga te mpo nini napekisa nini opekisa ye nga te mpo nini mwasi na mobali nazala mwa moke pa vraiment makambo okomi kosala boye ebona sani kosala boye. osokwei nasala mais visa ngai aza eloko ya koloba na yo te Rachidi Kapenda alobi boye lokola aza na Ngola avant kita Kinshasa namona mbongo nde na maboko yo moko oyebi mbongo na ye kodefesa bambongo ya bato. Rachidi so ateki dema kuna atindi mbongo awa mpo nga natongele ndako na ye. Voilà moi bato bazo raisonner hein. Bakennedy alobi te ndenge nini mpo na kombo na yo visa hein. Kennedy Kamonga alobi te, alobi na nga Solange Mindondo ndenge nini visa azotika mbongo na ye ebeba kaka boye mpo na makambo ya bamusicien. Maintenant azwi bilamba na boutique ya Sœur Angèle Lubanzadio hein, na J3 wana Victoire azwi bilamba sikoyo baza kolanda nga napesa mbongo. Ayisa mobali Sikoyo sona naza na sani mbongo te. biso mibete olukai succès babwaka biso bayemba biso tosuki wapi Mais- Ngai naza na mais mwasi, longola tika ba ngai bijoux, vivre. longola ba bijoux, Oh, oh, biso soteki na oyo nateka moko napesa yo papa zéro Visa. Oyo basi bamise balia koki mpo na biso mibale je regrette. Tu regrettes mais soki nga na bandeko na ngai Oyokaka ata mobali boyokaka bino mibale eh, Kalombo boyokaka bino mibale. ngai soki bokomisaka kizengi naomwa eloko nakobisa Rachidi te. Mama, ntango bozwanaki babiloko na bino omonaki elongi na ngai te yoki ngai nazwaki bamusicien basabanta Lelo nafutaki ozoloba na mbongo boye. nazwaki bango basabanta na bakanzaka nafutaki oyo ye azwaki bakwala lwanda ye likambo te papa nga mbongo na nga ezalaka ya moyibi te. Mama na nga oyo bato tala ngai bopesaka mpe mbongo na nga. Yaka tala kalongo yo kalongo ozangi mbongo apambola mpe yo apambola bino mingi ngai namemanga mepa ya Rachidi Rachida fia ngai na likolo na ngai nde ezosala pasi boye likolo ya mbongo ngai nakapendi ngo nayebi place tokosuka na moto wana aza na Ngola te. Kozonga ta sobo mesala baaventure na vie na bino na trop.